La brune Carine mokonzi alobi na yo ye moko alobi ah abengi yo omema mwana wana donc ndenge omemi mwana Carine mokonzi alobi na yo yo mpo ondimi Carine mokonzi ye moko oyo azoloba na yo oyo akomi motor na yo akomi avocat na yo defenseur akomi mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. La brune Carine mokonzi ye moko oyo alobi na yo ye moko alobi na monoko na ye kayebisi yo ndenge wana mwana bongo ndenge omemi ye ye moto alobaki na bozosolola na telefone Carine mokonzi motor na yo Carine mokonzi avocat na yo defenseur na yo ye moko Carine mokonzi akotikalaka komema vie oyo omemi te na mobali akotikalaka te meme na ndoto meme akomi na elongi ya mama Kongo akotikalaka komema vie oyo te ale yo ozosala yango tala bien yo moko makango ya mafils Carine Mokonzi abengaki nani ya bula ozolanda yango mpe no kaka na meme emission asalaki lobi live oyo alobi oyo azo defendre yo me ntango ekomi na makango ya mafils abengi ye nkombo nini ya bula bula wa yo sikoyo tala vie ya bula na yo difference eza wapi ya bula kutu banda akabwana na mobali ya Suisse akoma na ye ya bondowe akoma ne sheri bondowe nga nabalaka te nazali na ngai ndumba kombo bakobenga ngai sheri bondowe nga nasalaki makwela pe na trompa e kombo bakobenga ngai sheri bondo anga sheri bondowe nakodendela mafise soki ake mosala nga na babari na mibali mosusu ya bula sikoyo oyoki pe olobi la baronne ye a fin aza fin oui mais yo azokotio na saki olandi bemission ya la baronne te na ebandeli ale pour yo rien a pour Gianni rien sikoyo de plus en plus azokoma pour yo na sens nini na sens nini d'après yo la brune bato baza pour yo à part la baronne nyonso te majorité. Caractère, comportement Djani asala na basi bazozwa yango personnel, ezokota bango, ezopia bango kanda, raiva, kanda kosakana te. Ba misusu ba vivra mpe na mibali lokola Djani, ba misusu ba ndeko na bango na minute oyo baza na mobali lokola Djani, ba misusu tala la brain mwana oyo okomema parti ozokende na ye eh? Bato baa na ntina kotuno question te, bato bazoloba kaka ya solo ko bazwa reponse e ezalaka ya solo ko yeyo eh? Mwana yango yeyo oyo la brine aosala deya kindumba na ndako, akotisi mobali wana kaka wana na ndako bisika abaki na Gianni na mbeto wana, batie ye mpe mokumba, abwaki Gianni biloko. Donc mwana wana ye moko azolobisa bato na poto deja bazoloba me awa ya poto bokutani na binemi na yo na ambassade baopia yo mbote bango mpe baoloba me kuna ya ambassade baa na besoin ba relation lokola mpe bemba mobali na yo nzoto na ye mobali no kutu te ex mm. Mama Denise moto a depense mpo ekende kin alors bato wana ntango bazwa na ambassade bazo se sentir deja ke neti baya na mama Denise donc ba relation na epakolos ata baka na poto me ntango okokoma na Congo na Congo mboka ya ngiringongi na ba pasteur kote oyo bible na ndako atiki ngiringongi atiki mpungu atiki bankita eh? Labrine oyo ya makisosila D'après ngai soki ozalaki ndeko na nga mpo oya mpe ka ndeko na nga eloko na koloba no kokende te eya simple kokende na yo te loba osalaka to loba okende te wana mwana moke kokende na yo te Première dame pa force yo tokende na corps. Ambassadeur pe a force yo te okende na corps. Tikala na yo kokende te. Hein? Tala. La baronne soki azobeta emission wana ayebi ntina. Ayebi. Alaki au milieu de village. Mais ntango tolandi emission atikali au milieu du village te. Ayebi ntina. Akomi moteur na yo. Ayebi ntina. Kokende te la brune tikala vanda na yo oza ndumba wa molaso adultère yo oleki ya bula na niveau oleki basa vitrine na niveau oleki liliwe na mama ya liliwe. Na kindumba eh grand bula yo otambola sikoyo na ekupe ozwa na kibula mwana aza mapamboli ya Nzambe kasi na miso ya bato ata bato bayebi ke ya mapamboli ya Nzambe eza kaka bazo confirme sikoyo eyalaka makambo ya lokuta te okende mpenza sikoyo na Congo okomi mpe yeba corps oyo batindi na première dame ekende na mboka ntango ekokoma eyebani mpe bakokunda yango na kamwa honneur bato bakofilme ebele ali acteur meilleur mpe yo sikoyo oza wana mama na ye aza wana bamama leki ne baza wana bandeko na basi baza wana bana ne baza wana mawo oyo ozala biro na ye obeta ye mosinzo mawa lela mpo na Gianni surtout na yo petit na ye ozodondwa obeta ye mosinzo banda Congo okontinue nango na poto mbango ba blessure wana bapota wana ekauka etika ba cicatrice sikoyo azomona en face mpo na Gianni ndenge akufi Mao motema ekiti awi ah motema ekiti akolela awe ah akolela teke mpo Gianni akufi akolela mpo modele Gianni akufeli mpe mwana na ye azangi papa tina Mao akolela me ma Gianni ndenge akufi pa Mao soki mwana na ye te en tout cas ana likambo ya kolelela te kaka nde amela koka ya pio kasi yo vivant owuti poto ye okozonga susu poto mawa azomona place wana ezalaki ya ye ozosalela yango bien osaleli yango mabe bongo tokende na yaya ya Carine Mokonzi Sylvie na Lubumbashi kanisa Carine Mokonzi abotama na Kolwezi mwana Lubumbashi ayoka mpenza ke ya na ye Sylvie balatisa ye lopete na mosapi Gianni ti na poto na ba emission azoloba madame na ye Sylvie ba mibali na Congo bazoyoka Gianni azolakisa lopete azoloba ke madame ne Sylvie akangeli na Sylvie ba porte na mibali oyo balingaki balinga ye bandeko na bango balobi o oh, yaya tika ozomona te babala ye balatela ye mpe lopete batiki ye mpe na mwana mwana sikoyo akomi na 2 ans me lelo oyo mwana azosala 15 ans eyebani clair et net soki Sylvie atula abali te eza kotula te mpo aza mwasi kitoko papa na ye azala gouverneur azala mpe moto akufaka nzala te soki Sylvie atuli Gianni moto atulisi ye lokola Gianni atulisi ye alors yo la brain esika ya Sylvie osaleli yango bien te ari olibere ye mpe akendele Sylvie olibera mpe te makambo bazoloba bato bazomona yango lokuta kasi. Ntango bamoni, bayoki ke mwana yango mpenza ekupe ya kindumba bamemi ye na mama na ye mpe na Congo. Azali mpe awa. Mpo ndenge oza wana apart kolela okoseka. Ntango okoseka ozoseka te bango. Oseki mpo okutani na baleki na yo to bandeko na yo to bato baza pour yo to bato bosololaka na telefone na WhatsApp. Ntango omoni ye bosololi likambo moko oseki, bakangi yo foto, bakoloba okoseka no na matanga, ekobima ozoseka bango. Yo la brune, yeba na monde yo moko oloba ngo ya bambanda no na Congo kuna mboka bakisi te bino na theatre nde boza bato ya bakisi ya kosakana te na ba chroniqueur chroniqueuse ba chroniqueur 90 pourcent basalaka sans kisi eh ba chroniqueur ba chroniqueuse ba influenceuse ya youtube ya tiktok loba ya tiktok me baoyo ya youtube ba facebook 90 pourcent basalaka sans kisi bango basimbaka kisi te basi basimbaka kaka etolomo mibali basimbaka kaka bundu to basi basimbi mpe bundu balie mungwa mibali basimbi mpe tolomo bakomi ba ma chérie mon frère à part wana kisi basimbaka te 90 pourcent me bino na monde ya ba comédien 50 pourcent bosimba 50 pourcent basimba te ba musicien 80 pourcent basimba 20 pourcent basimba te toyebi yango yo sikoyo oyebi makambo ekokoyela yo to ekokoya te na mokuse na bandeli la brine kokende te tikala ozowelela nde mpo ya voyage eh? oprofite omema bakoli wana eh? otikela 6 leki na yo ya famille eh? ambon ah yo nde okoma mama na bango na papa na bango eh? ti bakomi na ba 30 ans yo oza kaka mama na bango papa na bango ti okobebisa ba vie ya couple na yo okosambwa mpo oza kaka papa na bango na mama na bango eh? bana wana oboti baya mike bakokola bango mpe kuna na Kinshasa oyo kokuta bano baboti baza mike bakokola mpe rendez-vous na resultat ya bana na bino tokotala bana oyo bakozwa responsabilité na bango bakozala na bacouple na bango na bandako bakosala famille nga papa robo naloba nini nasi nalobi mpe nalobi mingi eh ciao Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na maboss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na maboss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na maboss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss des boss.